Vraiment, vraiment, vraiment. Donc, toujours partager, nous avons le l'injustice. Les gens où ils ont eu la vie en injustice, ils ont eu la vie en fait. Yo maman, yo papa, ils ont eu la vie. Si na avez na moko ndeko moko cousin cousine au vent na eu la vie en yo moko soko yebi vraiment ke makambo nga na sala kapa muto ezalaka yango te. Donc il tombe un peu côté quand on a pourquoi on a eu te partager na maman Annabelle pas mbaté parce que nzamba tie biso na kata mouté mais c'est que za na mutu moko azolela le cri de cœur tu as qu'on partager dimanche passé le cri de cœur goutte ya sang o yetanga kana mouté ma ya mutu wana et futi salaba tu nyonso ba sala ke mabelle le prix le goutte de sang les cris de cœur. Donc, et fouti sakabatunya surtout, ma beba, oye ba leli sakabaninga, tant ozo leli samuninga, oye bi ke loko ozo sala, eza yangote, eza masonge, eza e loko moko ozo monte yango sur mutuana, mais yon mouto zo monte yango za tranquille, yon mouto zo monte yango oza na yon na peur du cœur, alors mutuana tant mouté manaye zo lela, eza na ba gout ya sang. Oye kula kana mote manaye yango pesa ka muto komona muto msusu akola na mertu muto msusu akola azana affection te azana amour te donc ils sont fous des gens batalo lengene ngona suke kutana kina mwa sitope mobali era ko yana kata ndako donc présence abato yana lobele lo côté azomona mwa si et lo côté parce que akola na affection te azomona mobali naye et lo côté moya respecté. Moi, tout le monde respect l'un et l'autre dans le foyer. Et ça, c'est parce que Moutou, Azol, dans le cadre de Moutou, il y a une colonne d'affection. Mes parents ont l'accent d'affection. Maman a l'accent d'affection. Papa a l'accent d'affection. Il y a un peu de ça qui est là. Bande ko tozala un peu entonné na pokwa na lepo na kolobake. Bato ya lolenge wana bakuta na bakoma kasikoyo na deux choses na motema na bango. Soit ça komi na haine, soit ça kozala mutu ya mawa. A kozala mutu oyo soka moni mutu moko azo nyokwama ndenge ba nyokolaka ye ayokeli mutu wana mawa azwi mutu wana songie ou soit soka rate mutu mawana ya mawa akokoma soka moni mutu azoluka kaka avenge et pa ya mutu wana pourquoi parce que akola na affection te akola na amour te moye apesa yango et pa batu ezate yango bandeko nanga bozona nana poko na lo tout ça un peu très attention na ba makamo to sala kana kati ya basuku na biso na kati ya banda kutan to lobaka ke mabe ona zo sala mutazo mona te meto ye ba ezana mutu moko amona kabiso tant to sala kama be wana c'est Dieu lui-même. Nzambe oyo amonaka le cœur, les cœurs qui sont le cœur et le rein. Amonaka biso yango, to yo kaka toujours, to kobaka toujours ko sala ka malamu. C'est très très important na vie na biso ba nzambe. Pourquoi nazo lobela l'injustice bande ko nanga? Jeune fille moko a benginga pesinga témoignage na ye. Na yo kaki pena maya miso kitaki kolela. Maya miso vraiment et sala kinga penza ko yo ka témoignage ya mwana wana. Mwana wana zolo babi mama na koli na affection te. Na koli na affection te, na koli na vie en injustice na famille na ngaye. Na famille na ngaye na zala non considéré na batu nyo soto. Eza la papa, eza la mame, eza bayaya na ngato. Bota maka ka trois. Na trois wana ngaye na zala le seul fille. Donc la fille unique. Na bota mana de garçon. Mais papa na mama ba pesa affection na ba garçon makas. Nga ba ki para ngate mandeko. Nga so otali mwana. Mwa si kitoko. Moi c'est qui toko ku misi nzambe maman lingi ko sentir moi na été donc banda moi na wana azala moi na muke maman na yetika la ko sentir été et puis bande ko nga moi na na botami awa na Europe moi na na botami awa na Europe propre mère atika li ko l'accès infection ya maman te ya maman ndenge zaka maman na moi na ye dialogue ya ko solula ya ko partager maman tika la ko l'accès mo moi na te papa même na parlons pas. Moi na lobi mama na zaki so na salika ka un petit bêtise ndenge bana na so basalaka ba sangelonda ku mana papa na mama ba ko beta lokola ba boma et puis soki ba beti ndenge na punition na ezala kaka okolia te okola la pongi moi na awa na Europe ke na classe na banzala azonga ka na banzala donc moi na kola ndenge na souffrance na souffrance moi na zolo babi mama na be bana na kola ti na comme na ajona na mona place mama na ngase kate mais soki na batami na couloir au talent azo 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 sala ba g na ba petit frère na na mané komitu na bi seigneur ba zwanga na ofelina ou soit ba docteur na kati ya fa ya famille o mais soko moni ngane na taimi bo mopimba mama na na manza kati na suki na tika mama na ngane lokote
Donc maman nga za ki so na sali bêtise na journée, il faut que la papa tant ko ya tant azo pe sa papa rapport nga avec beaucoup de commentaires tant ko tia ba commentaires na papa tant ko tomboka yi ba bendio ba mumi bale ba ni ko niata yo film abi donc eza na famille na za na muta ko ki mi la te na za kana mutu ako ko intervenir po nga te même ba tante nga na za ka so na beni tante ah tala likamozo comme donc ba kuna mwana mabe mwana moko boye bona bo do ba ona ko mwana pena se retrouva yé moko na se ya moyo aza na muta ko ki mi la te ni tonton ni tante ni ya famille ya papa ni ya famille ya mama donc atikela ki yé moko lo kwa biso to lobaka na lingala na kati esanga en fait. Donc moi na na fois c'est quand il faut que na école là c'est quand ba mi moi na kena ko ko mon na même ba période na yeta ko mi ko kola na kati école a yebite baby c'est bilamba ba ninga ba zosi ya ka o tala ko to baby bona boy ba mema ina toilette école ba katele ba papier hygiénique ba pesa e moi na wana ba na ki ko kola ba ndeko na ngai po so ka moni ba période na ye il faut azo bilamba na ye moko a pasoli nda komi ko tia pa pa a komi ko tia na ba période na ye pour me ka ko sunga etia ko koma na ngona suka me mwana wana azaki na salaire na ye ba futa ka bana nyo surtout ba bana ki ko futa mwana awa donc atika la ki ko zo ngote en fait atika la ki ko zo ya ngote donc atika la ko mone sengo na ngote mwana le la vi na ye mobima donc mwana wana pa papa na ye donc azaku to ndeye mwana makango. Alors moi na kola na ba blessure intérieure maman ozola na nga na popa na lelo soko za na comportement ya ndengwana na mwana moko bota ta mwana ndeko na yo en tout cas meka un peu ko changer parce que le Saint-Esprit na meka ki ko partager na ce dimanche na lobaki le Saint-Esprit nous punit c'est par rapport à nos actes tout le péché que nous faisons dans la vie nyo se zaka pardonner te mes bien-aimés. Nyon se zaka pardonne te. Le loba talisa biso Bible ma bena koki ko loba pona ko loba ke tous les péchés. Oye to salaka, nzama zana pona ko limbi sa. Oui, Dieu nous pardonne, mais le Saint-Esprit nous pardonne pas. Saint-Esprit pardonnera te. Pourquoi? Parce que ma be o to salaka na conscience, aname conscience par rapport à nos actes. Yango salaka ke le Saint-Esprit pardonne biso te. Yo mamo solo zo la nange suko fandi, o ebi ke loko na zo sa de zama be mosali yango. Yebisama ozo zela. Nzamba limbisa o oui nzamba ko limbisa o mais Saint-Esprit akoya ko futisa yo mabe wana yo salaki kaka ndenge to lobaka tout se pays ici ba o ko fute yango d'une manière d'une autre ozo nyoko la mwana ya mobali na yo kutana kata mariage mama o ko fute yango d'une manière d'une autre ozo fute ozo nyoko la leki na yo ya mwasi o bengisa ya na ndaku na yo ozo nyoko la ye o ko fute yango d'une manière d'une autre les cris de cœur. Les cris de cœur à la prière à payer. Le goutte de sang, tous les gouttes de sang qui coulent dans mon cœur. Et fouti sa kabatou ba prie. Yo sala kamabe yo kangaï. Moi na ona le la vine mo bimba. Combien de gouttes y a cœur ou yé souinta na mote manaye? Combien de gouttes y a sang ou yé souinta na kata mote manaye? Le lo moi na kola na kata ba yé ba blessure intérieure. Moi na koma soka moni moutou nan zela zo les gars, ils sont fous de tout le monde. Pourquoi? Parce que. Atikali ko zo infection nini maternelle atikali ko infection ou bien un amour parentalité donc a koline na kati ya ils sont fous de tout en fait mais azo mona ba ninga bana ndenge bazaka air moko na ba mama na bango bazo solo la bazo seka bazana vie ya bien bazana kati ambiance yatikali ko mona ngote mama papa yo zo la nanga na poko na lelo mais qu'un peu ko tala sima ataza oyo bimisité. Ata oza oyo kena ki ko adopter la ki sa mwana wana affection la ki sa mwana wana amour nzamba ko zanga te ko pambola yo parce que exact biblique la bible nous dit aimez-vous les uns les autres Dieu lui-même il est amour notre Dieu il est amour aza bolingo muto ya zangi bolingo kati na ese kazana nzambe te comment ça fait tu ko loba ke na linga ka nzambe mais e ke la mu ya nzambe oyo nzamba ta pembeni na yo olinga ka ete. Mes bien-aimés, même si on parle la langue de mato soir, nzamba mona kayote. Même si on bonde la karaka, obimisi muto ki ya rouge, nzamba mona kayote. Li bonde le non bonde la keza en vain. Prière nyo soto sa la keza en vain. Aime, fouza la eloko ye outa kanakati ya mote, mande to koko benga mo bolingo. Amour, ese eloko ye fan la kanamote ma we ya ka naturel.
et y a qu'à naturellement la vie à moto pour linga moto ça quand tu fais à la moi na papa na yo pour linga moto ça quand tu fais à la moi na maman na yo pour linga moto et ça quand tu fais moi na wana de bote et na katia libumu na yo un bande qu'on engage le lot aux hommes na ma belle qui ma belle côté qui monte ma ma belle et combine à tout mon coco comme pas possible tous eux y est batté quel niveau ya monte ma ma belle batou ma combine en haut. Les gens ils sont fous. Mais bien aimé, on peut savoir quelque exemple. Moi peut-être tu comprends un mot banal. Là où je suis en France, Kobima na parcelle, n'anga pas na vendre car les bosseurs sont na parking. La fois dernière, nazo Kobima na parking, on a monu ba pigeon ébélé, ça qui n'a été. N'a pas savoir quelque exemple. Moi ko ba pigeon ba kiti ébélé, ma pa moko ya ko kauke zara ki wana. Ba moni ba pigeon ba Nicolia. N'a comprendre te na ki kati n'anga. Le Saint Esprit m'a dit Annabelle stop. Na telemi liboso na ebite loko ni telemi senga wana jete sen. Na zaki na mtute. Bande kotala ka moi ndenge swaka. Menga na zalaki ngai moko. Le Saint Esprit me dit Annabelle stop. Na bani na ngako kotala ba pigeon na ndeba zo doda mapa bazo lia bazo sepe na bazo sakana. Et du coup na moni car moko eye car wane bandi ko ya kote ba pigeon ba ne ko ya na moni ngo pa car eleki. Na moni ba pigeon ba mati ba pumbwe. Et tant ba pigeon ba mati nzoka ka wana nenge yaki e matela ki pigeon moko place wana a bande konangai malgré te za nango pigeon na yoka somo ya obeta li solo wana nzoka e traza ki pigeon moko zake na na yoki pena sainte suisse ko andiko lobela ngai natala bande ko ba pigeon wana bazala ki plus de 50 ba pa ba panzana ki tango voiture yaki mais tango ba sentir que ka wana e traza ki pigeon moko oui que ba pigeon nyo so ba yé pemeni ande ko na bango bazota la pigeon denga zo bunda na na liwa azo bunda na ko kata liwa o ke ba pigeon so ba tikali silence na ma pa oyo ba lia ki ango lisusu te bazo meka ko benda ye na ma papou bazo luka ko longola ye wana neti ba sauve ye mais ba bande ko kokate ba pigeon ba tikala ki silence pigeon wana bunda ni na liwa bunda na liwa bunda na liwa tina ndenga fandi ni akufi na bi eh mon dieu na yoki siko kati na ngai obi ke ba pigeon wana po ba kende batamboli batamboli batali sima batamboli batamboli batali sima bake batali sima donc na moni penza ke no na ba nyama pe ba sala kama tanga na bi seigneur dieu soko fongola ki nga misu na mona ta mai ya misu na bangonde bazolela na minicho ba pigeon bazaki silence ba boyi ko pumbwe ba boy ko mata ba tiki kor ya pigeon na katikati boy ba ngone so bazala ki tout en tour ba fandi nye ba buki ma papou na bango na yoki kati na nga le Saint Esprit me dit est-ce qu'il y a l'amour encore pour les hommes pour le gens que j'ai créé à mon image est-ce que na bino ba tu bosa na bolingo lisusu non l'amour est parti du cœur bolimo donc bolingo kenda na mitema batu tala lelo e komi mutazo kata mutema na nzela oli ya ko sauver na mutu wana obuna muta wele lina na zi telefone na liko filmer mutazo kufa mutazo kufa mutazo kufa o filmer mutu wana tia kati mutema oh Jésus aide nous quel genre de cœur oh biso bata mutu to komi nango mutema nzambe zo lela bolingwe sili na mitema batu. Toko ki koloba biso so tu mabeba nda nango kala. Biso tu mdo, oui mabeba nda kala. Me bonde la nzambe zala yote parmi bato wa sala kango. Bonde la nzambo zala diferente. O zala diferente na bato wa sala kama be wana. Lelo bato wa zoto mula ba telefone nanzela ko filme mutu. Oko mwana mutu musu se msu sa kweyi. Me bato ba wani ko seka ye kia na ebite mitema nini. Mutema nini otoko minango. Et mon pasteur prophète Shadrach, a outi kote ya biso évangile, a outi kote ya biso prédication moka lobi, depuis to leka 2000 la. Bande ko nanga mutema mabe moko koma na batu. Abi na komprena raté en fait, et loko nini yaka na sima ya 2000 la. Donc loko yaki surtout na communauté na biso ezaka mutema mabe. Mutu fois sala mutu mabe azobanga les sosote. Et ça qui parenthèse où on a la fongola qui tous ont dit cela moi na biso et le connait comme la moine moi na comme na âge il y a 15 ans
aye komi koti sanakati ya ba mi ya mabe parce que balakisa ki est infection aye komi koti sanakati ya ba camarade ya mabe abandi ko tambola na ba camarade na classe soki classe esili ole mwana zonga ndako mwana préféré afanda kana ye na balabala beta ka ba solo inutile na ba camarade akozonga naenda ko kaka quand il veut quand il veut mwana komi koyoka ba conseil dans libanda. Oye bien, soko lingi mwa mobali, arosombe lo telefone. Oye bien, soko ke na, ba, na, na boate, kete kanzoto na ho, arosombe mwa bijou. Oye bien, soko ke iboye, arosala boye. Mwana bandiko linga mibali na age ya 15 ans. Alobi, alingi mibali na age ya 15 ans po, abandaki ko lukabo lingo ya papa na ye na kati ya mibali. Do, azo linga garso mwa linga ye, aye bise kata jeten. Po amona, bo lingo ya mankake pa ya papa na ye na kati ya mwana wana. Ba maman, t'as la niveau. T'as la niveau, soyez béni, maman Niki. T'as la niveau. Moi, na komi kobima na ba garso ya age na ete mikolo. Moi, na kitoko. A lobi ta mwa yuko koksa age à 16 ans, il y avait un jour avant ni landa ko maman na ya lobi na ye. Yo keneko, o keneko tambo lo keneki wapi na ba kamarade nou. A ye si maman na ye, oui, na keneko tambo na ba kamarade na na centre commercial pour chercher quelque chose. Maman na lobi, non, oza lo kouta, o keneki pa mibali. Avant bana ko linga mibali mama mtabane ko ebse deja bon ndumba okoma ko bimo komo ke ne pa ba mibali loko ke ne pa ba mibali no zonga ka akuna mwana bi e mwana na eba ki mibali te mama mke mke abengani nga olala di bana na wanola la kaka na couloir ya ndapu na biso so ba ebso bi mali bana mwana na tandika amwele mana couloir na la di tito ngo ba kuta nga wana me a chaque fois mama na eba na eka ko bengane bima na ndapu na ngo ke na pa ba mibali so ko ebi singa muto bima na eke na ndapu na ngo tama kolote so ko mwana zota la ka bima na mutu te Azana mobali te. Mama zo force kaka lo bakal mana mibali. Soko mwana zo tala akoyebi sa mama na eni. Jusqu'à ce que yeke koti na mwana bima libanda. Baka mane babenge bakomele message. Nanda ko bazo finga. Batune esko koko za l'interesse to kende boite. Boite de nuit abi. Ah. Awa pe mouta ki pa angate. Ni mama, ni papa, ni mes frères. Mouta ki pa angate. Infectieux exate. Amour exate. Nyon sa nasa la kaza kaka kanga mounoko. Nabi manana ke non na boati em sous na rose affection kuna mwana lata bilamba lata ba basket a sauta na fenêtre abimana balko ba yesuki ya ba voisin kuna aye ko tambula ti ti azu escalier bima sima de la kenda mwana kenda na boati a kenda mwana parti a haja 15 banda ko fumer excusez-moi mwana koma ko mela cigarette mwana koma ko mela masanga mwana koma ko sala n'importe quoi. Donc, comme qui ko sala bilo komo ko elekela ki na age. Donc, ba komo ki ko zo mwana na mibali na ya age, na ya age na ete. Donc, a lobi na mokolo soka kouche na mobali te mwana nda yo ka biente. Donc, soka azana nda ko na mwana kou, ezo tinde ka kakenda kenda ke ko bimana mibali. E lo ke mwane ko tinde ko bimana mibali nde mwana bi ane ko luka kama jetem, mo jetem. Ta la nivo. Ta la nivo bande ko nangaye. Et là, on a pamboli nzambe na suka. Moi, na wana yeko tel sanga bi mama Anabel. Na sali ba vie ya salite. Na minute yone na zabo je 19 ans. Abi na sali ba vie kole kalama mama 50 ans. Na sali ba vie. Papa ni nga na bimina ete. Yaya ni na bimina ete. Noko ni na bimina ete. De na kome ko yoka kaka moutu. Nyo soto alo ba. Soka mtolobi na nga jetem na pese nzo. Soka mtolobi na nga mo jetem na pese nzo to na nga yi. Mais maman zaki wana ils sont foutés de tout et de rien. Alors moi na yo ta tanga ko kisi 19 ans ayo ko za appartement na ayo ko kende. Oh la la. Kuna ndesika fete zalaki. Ake na appartement ba pesi appartement na ye. Moi na somaka amuse atia mibali nyoso ba wanako ilekane. Bazo le kaka na mwana na kata appartement wana. Ba ke na ko bima na mwana na kaka na kata appartement. Donc maman ko etala tayete. Maman pe na ebisa lobi pa na nga considere nga ke na kufa panangai considérer nga ke na kufa za na tata to za na mama te mwana wana nga ke naki y avait un jour afanda mo konso sa yo ki voit et comme ko le bénir na kati je bénis la présence de Saint Esprit. Le Saint Esprit nous abandonne jamais, même si le monde t'abandonne, même si les gens de ce monde te rejettent, même si baza ko humilié yo partout, même si ton pasteur te donne pas son attention, même si maman pasteur na yo a tchaka yo même pas kazo mon an loko la pitch moko ndumba moko yo ko luko ko isa pasteur na église, même si les gens de l'église
bazo traité yo ke aux moins que rien parce que le loto koko loba to loba ka ngoso ki famille na nge boki nga na ko ki mi en église. J'ai une famille dans l'église, mais lelo et belé bazo te koso ba déception dans quatre églises. Mais laisse-moi te dire na poko na lelo ata église e boaki yo ata famille ba boaki yo maman papa ba boaki yo et ça na mutu moko ta boaka vate c'est Jésus Christ. Moi na wana vandi nanda ko le saint espoir comme ko lobana bi mitala na yo moko telema kené na miroir moi na matéme atéme na miroir le saint espoir pese mission ya mon limo donc les yeux spirituels a fongolé mis a mi moni trop belle na miroir après savoir ko mi mona trop belle nzamba yo ko pese sous mis na ya normal a mi moni sous trop sale et le saint espoir commence à parler avec l'enfant a comme ko lobana bi tala beauté aux anango. Osa moi si mayel, osa moi si kitoko. Landangai, oko mipe sa valeur. Tika bisenga mokili, tika ba diamba, tika ba drogue, tika manon sozo sa. Nga aza la besoin na bongi sa vie na yo. Azo se le réponse à lui, oko bongi sa vie na nga deninga ba linga angate. Moutou moko ta tika la ko linga nga. Abi oui, moi je t'aime beaucoup plus que ta mère, plus que ton père. Et loko la lukaka moya ya je t'aime. Mba la moko asutuki. Abi onana ngazo lo balinga kanga na mapenyo so nazo sala onana ngazo lo balinga kanga pesinga affection pesinga motema na makamuno sa salité onazo sala mais bien aimé moi na bisa yoko bima na nzela ayoki azoyo ka somo ko ya église zo ya bato bazo adorer nzambe na matoi na ezo yela e moi na baniko landa somo na malembe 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 ayeko se retrouver ti na église moko akoti na église ona mbala moko leka liboso. A qui pendant que sa pasteur Abi, je m'abandonne entre les mains du Seigneur. A comment le bosso va tout pour à quoi? A ici mon salon zambé, je m'abandonne entre les mains du Seigneur. Yébi sans zambé na yo anso swen nga. Na yé na dimina tika ma kamno so ma bébé. Na oké na zoto ma lili. Mon salon zambé na tali mo na boyabi. Pourquoi tu me dis ça? Abani ko yuse talane na sala kama be, talane na sala kama kamo, tala, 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 a rencontre l'histoire nene na ebisi bisora wa. E monsa na nza mana telemi se glise nene sotou bo telema. Ba bonne la po na mwana ona. Le jour la mwana bimana eglise na zo kama ba fisseur zo sala nga bandeko. Mwana kena ko evangelize, a kena ko evangelize na ba metro, na ba tre, a kena ko evangelize Jésus Christ Seigneur. Tanga zongi neglise deuxième tour a sengi baptême. Abi papa, baptise-moi. Depuis le jour moi na n'absolue les kaka na baptême moi na a yamba Jésus-Christ c'est comme Seigneur et Sauveur. Oh bande konanga, ce qui bon moni mbinga ya moi si. Bon moni ndenga zote ya parole de Dieu. Elle a que 19 ans. Lui son na zobe ta ça na 20 à 21 à 30 à 40 à t. C'est une fille de 19 ans. Abe yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Nakati ya profondeur tant ma kotina mozino ya koluka nzambe. Akomi ko tuna nzambe ba question pourquoi mes parents m'aimaient pas? Pourquoi mes parents me rejetaient toujours? Pourquoi mes frères et sœurs ne voulaient pas de moi? Nzamba ye ko fongole misoko tala ke quand sa mère Azala ki na zemi ya mwana wana abandaki ko bunda na kolongola ngo mama na ya bunda na ki kolongola zemi ya mwana wana alors azaba zemi ya bano eza koko kolongola ngo tingami opene boy ko bimo meli sika soki sitotek niet oke kuna ba longolo kritage niet zemi boya ba docteur bango pa ba ebisi ma ebisa mama na ye kolongola zemi to so longola ngo ko mema yo kanda ya mama wana. Oya yine la mwana wana na vine emo bimba. Se paska kenda kolongo la zema mwana ni boya kolongo. E azongi nanda kwa baparan na etan wandime li nzambe. Aye kote evangile nakata nda kuna bonga tuni mama na epoko lingangate. E mama na ya zongi selye le même réponse, la même réponse. Kena lingana longo la zemi na yo loko le longo akate. Ya mwana na yina kayo toute ma vie. Mama nangai, papa nangai uzola nangai. Si kwa mwana wana nzamba sombi yekutu na makilana ya motuya. Arrache ami ya mwana wane ningakeza la perdi. Amemye na zela na elelo mwana wana yebi. Pea yambi Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Akomi kusale na nzambe. Azibo lingo oyo mokile koki kopesa te. Meyer ami ya talisye bo lingo ya motema. Lelo mwana wana komi pose stable. Atangi ba klasi na ya silisi. Akomi kusale na esika ya bien.
maman koko obete la mwana ndenge mwana tolo que c'est ma fille okolia salaire à mwana wana na esengo vraiment na mabenyo so oyo sala mwana wana maman to meka kota la sima papa to meka kota la sima mabe oto zo sala to ko futa mwana lola te to futa ngo kaka wana se nde konanga moko ayebisanga bi maman na belle na kola na kati ya famille na ngamo ko propre famille na ngamo ko na ndaku ya papa na mama na zalaki wana nde konanga nyoso bane ko sala mabe soki ka ba tangi kongo na nganga mtu na sala kyangu abi degré papa na ngako betelanga dozo senti pena dozo beto na enne na motema doki mutu moko tabane ko kote na ngamane ko yoke na nga eh amane ko yoke na ngama wana kati ya famille abi mon père ya yesu ko zaki na ngamu nde papa papa yina mwana mwasi wana ayina mwana mwasi wana comme pas possible donc yende nga zaki wana se kwa zaki na ndeko na yemo ya mwasi mwana papa na yepe na propre mwana wana lokoda deja yebaki ke ndeko na so na kata famille balinga ka ete azaki soki kaka papa na mwana ki dise loka valeur yake ya yibi amu tant mon papa na mwana ko ganga ka na chike loko na nga ba yibi oyo ka ye mwana na mutali boso donc ça déjà abano ba mwana ka bana moko kimia mwana mayele na ndaku wetu balinga ke mingi soka lobi kaka intel mutayiba ke loko na ai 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 ndaku mofo ba ndima ba ko sangela ndeko na so na ba ko beta ndeko na biso wana comme pas possible. Et il y a un certain âge, de y a un non, c'est trop. Mon suis un peu plus papa je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de famille, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis et yoko sala un jour batande mwana nzamba tika abango kakate nzamba yoko pambola ndeko na biso wana nzamba yeko vandisa yeo kakana kiti ya bokonzi ayeko bala libala ya malonga babala ndeko na biso wana na double honneur donc cela veut dire so ba sengake na mbonga mariage 2000 so mari a donné 4000 euros donc soki ba sengake 10 pièces so mari a donné 20 pièces. Ce qui va s'engager qui dit taba. Donc son mari va aller au salakara. Azo salakara fois 2, fois 10, fois 10, fois 10. Alors, yo pa injiri ya papa wana. Papa wana sa ki ka soka monin de konabiso wana yo. Oko bongaten ya mandumba. A foute la kabana nyo se minerval na katanda ko sof nde konabiso wana. Ce qui ka mwana na ya telemi papa. On m'a chassé de l'école. Yo. Ndumba pa papa. Kino ko ngami bali no bala la la yo. Ngana bi msambo monanga. Na fute no minerval pa monanga ke ne persa de longwa. Me bande ko na yenyo sa botama na bango li bumu moko. Bande ko ya botama na bango papa moko. Bango nyo so bakenda ke l'école. Batanga tina ba université. Mende ko wana na makasi kaka ya bomwana bo ya kota via mombongo. Abanda ko débrouiller. Yikuta tala kite ke baby sa vine eli suso lokwa ndeko na biso ya kopesa vine ena mibaga me ndeko na biso kota na via kote kateka manga teka kokwa teka pondu ateka ndunda nyoso na ka pomi futa minerval jusqu'à ce que ayaki kozwa diplôme azu examen de temps na e amunka kangimwa bagage moko ami koti sine ena via commerce malgré tout cela papa tika la toujours ko calculer ete papa tika la ka toujours ko laxa infection te mais Azala qui toujours au temple la tête haute. Azala qui toujours qu'on se laisser faire té. Azala qui toujours qu'on débrouiller pour na vie naïe. C'est une fille courageuse. Papa tika la jamais qu'on considérer. Na bana nyoso abotamana famille pitche za ki kakaye. Ndumbe za ki kakaye mutalo kuta za ki kakaye. Moyibe za ki kakaye mais en soi-même. Na kati na ye moko azalaki ndumba te azalaki moyibite azalaki na ba kalite nyo soto papa wane ko kalifiete nde ko wana na komita ngusa ye moko si tout tango yo ko sala ka yo kuta na libaku ya vito benga ka nde ko na yo koma na zeni ay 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 ya papa lobi na zui raison abani ko lobana mama mboni na yebisa ki yo nini mwe keria oyo
na ye baga na nga kaka kosuka na ye na kozwa zemi. Bongo muta boye nga na kende ko fute le minerval. Mbongo na nge kende pa mapama papa zana mbongo. Papa zana ki na vie ya bie do ba ndeko nyo su na fanyu baza ki na vie ya bie. Me papa wana yeko ndekijeka ndeko na biso wana ya mwasi. Abinga na isa kabino mwano ya kosuka na kozwa zemi. Siko tala muta boye nga na fute le mbongo na nga minerval ki na universite. Pona buwaka mbongo na nga na mai. Oh, on a vu ça a niveau parce que ça rejeté et abandonné de tout le monde. Akutani na mutu moko mobali moko na nzazo FC je t'aime beaucoup akeko mitika tanga moko azema bi eh tika na kene na kuna pesa pesa na je t'aime ndeko na sake ko ndima ko bota papa zo raison papa rejeté le susu na yena koko mwana wana nande kuna mama na biso baba na kaka kolela donc pa papa mona makuta ta koko na wana te donc injure sera injure abandon donc ba abandonne nande ko wana comme pas possible et nande ko wana na ko bunda na ko cascade ko luka vi akota bima kota bima kota bima nzamba ye ko pambola nande ko wana na libala ya malonga parce que libalo ya bota ki mona parce que na ya bosse simba kite et simba kite. Le cola a sala qui toujours na casquette ya humiliation. Humiliation elanda ki eti na kati anda kwa libala. Mobala memiel sous na humiliation li susu. A humilié ye malgré tout a botisa ki ye mwana. Mobalo ya botisa ki ye mwana. A memi benande kona biso na tina date ya mariage. Date ya mariage e koki. A humilié ye ndeko na sa ki mwana mobali na ye na rival na ye. Et puis on est après Satan de connaissance en valeur après ses respects. Non. A koumi si rival a ignoré maman ya moana. Blessure sur blessure. Quel niveau ya blessure intérieure? Oh yo tsaka na mouté ma bana na yo. Quelle blessure intérieure? Oh yo tsaka na famille na yo ba fane pa na yo. Quelle blessure intérieure? Oh yo zo semé na leke na yo. Mwana maman na yo. Oh yo vanda kanaye. A mi moko a telengana. Nde ko moko a zanga bisika ko kende. O benga ye yaka to vanda na biso a bo vanda ne sika moko. Mais malgré toi yako vanda na yo. Tala nde moko moko faire souffrir ye. Misala nyo so yanda ko botike la ye. Nyo so tu bo pesa nde ko wana do. Yamabe nyo so ye ka fwa sala. Ce qu'a salité beaucoup, on a confiné, on a maltraité, on a n'importe quoi. C'est pourquoi il y a qu'au gendre, bino na kati ya famille na bino. C'est parce qu'asa cousin, asa cousine. C'est parce qu'asa asa demi-frère na bino. Bande konanga les cris de cœur, on l'a pris à payer. Tous les nombres ya gouttes ya sang, oh ya souhaita kana kati ya motema ya mutu. Tu as la prix à payer. Laisse-moi te dire, au cause à la choquer na popa na lelo, ko kansa te ketango kena le bosan tande bla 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 bla. Seigneur, pardonne-moi de tout le mal que je fais. Seigneur, aie pitié de moi. Oui, le Seigneur va te pardonner, mais le Saint-Esprit ne pardonne pas par rapport à tes actes. Parce que va ne ko poser ba acte wana na mes conscience. Conscience na yo ozala ki tranquille. Conscience na yo ozala ki conscient. Yamabe oyozo sala. Écoute-moi mes bien-aimés. Yo zo la nanga na popa na lelo. Yo yo vanda kaba yebisyo monte kabal. Monte histoire pour na ndeko moko. Pour ton nuirier. Ba longole moussala. Pour ton nuirier. Ba yine na société. Pour ton nuirier. Ba rejeté na batou. Mes bien-aimés, sache bien que tu fais ça avec un âme et conscience. Au salon, comme on a monté ma nomme au biba, sache bien que le Saint-Esprit ne te pardonne pas. Tu vas le payer. Les cris de sang, tu vas le prêter. Les cris de cœur, tu vas le payer. Tout le nombre de gouttes, où il vous offre soin de Kouana dans mon thème, tu vas le payer. Parce que aux anakati à kabal, aux anakati à histoire, on a dit si qu'elles ont monté les kamwana, ils ont pondé mais oui et à ça là qui a mon. Mais dans mon thème, nous avons coïncidé que deux autres ça c'est du mensonge. Nzamba futa ka mutu na mutu. Selon mi sala na yoto sala ka. Yango moni place ya mutu sepe siba e uta. Mutu sepe siba e uta pa ba français te uti pa ba mindele te. Mutu sepe siba e uta pa na yemo konzambe. Parce que quand nous prions le Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Dieu le Fils il est là toujours pour intercéder pour nous auprès du Père. Pour que le Père nous pardonne tout le péché que nous faisons. Dieu le Père, il est là pour nous pardonner. Car la Bible nous dit, il est là en colère, riche à bonté. Sa bonté est toujours là pour nous. Pour voir que
malgré tout, nous sommes des pécheurs. Azobi misa moi, tozo bénéficier nango. Azobi misa malili, tozo bénéficier nango. Azobi tisa mboula, tozo bénéficier nango. Yango moni tolobaka. Mboula, ebeta kapona batamalam pena batamabe. Moi, ebima kapona batamalam pena batamabe. Mais sache bien que, soko leli sakabatu. Ba kriya cœur na bango, tu vas le payer. Quand Dieu nous pardonne, le Saint-Esprit ne pardonne pas. Tu vas le payer. Moi, il y a tous ces pays ici, il y a ça la nini wana. C'est parce que le mal que tu es en train de faire, tu fais ça avec ta conscience. Tu fais ça avec ta conscience. Ta conscience te dit que ce que tu es en train de faire, ce n'est pas bien. Mais tu fais quand même. Parce que tu sais que je vais aller prier le Seigneur va me pardonner. Non. Oui, le Seigneur va te pardonner, mais le Saint-Esprit a quoi pardonner, que tu vas le payer d'une manière ou d'une autre. Il y a un moment où maman oyo ba nyokola ka bana ya batu. O nyokola bana ya mbanda na kati ya libala na yo, bana ya mbanda, bana ya mbanda lobi ba pafuki. O boyi ko tangisa mo classe ya malonga, o tie bango na ba école moko ya bien te, o tie bana na ba école ya cher. Bana ba tangina ba école ya cher ba bourrique. Mais bana oyo ba ke ko tanga na école ya mabe. Babimi batu na miso batu na société. O komona lobi lobi batu ba mona ba société ya malamu, ba komi ko sala ba place ya malamu, c'est parce que yo néglige ka bango, mais le Saint-Esprit qui ko déposer quelque chose, o ezala ki ya importe ya cher kati na bango. Mama yo kangai. Peut-être so yo kana o li solo ya boy. Peut-être so yo kana yo loko oyo, mais ngana ko yebisa yo, na eka ko interpeller yo les cris de cœur. On l'a pris à payer. Le goutte, tout le nombre de gouttes de sang que tu avais versé, namotema ndeko moko songolo pakala, on l'a pris à payer. Tu vas le payer d'une manière ou d'une autre. Alors tu vas le payer trop cher. Yebisanga kaka le Saint-Esprit, tant to sala kamabe to tristakaye, abima kalibanda kati na biso, azala ka pemeni. Alors tant mo triste on abimi, c'est katikinzela. Atikinzela na bayini. Bakota basala musala na bango to bongo la metema bande ko na ngai papa mwana na yemo ko bota uzole lesa elo lenge oyo pona ko conclure na yeko suki na solande ko na biso ndeko wana e yeko sala ke papa neglija boya ko tangisa e classe papa boya ko sala ke ndeko wana za latana sansa ki bon moto papa boya ke ndeko wana za latana valeur na kati ya société. Papa pimela ki e chance wana. E yo ko sala ke ndeko wana e ko bala li bala ya malonga. Donc li bala ndeko wana bazo pesa ka biloko non surtout x10. Basenga 10 pièces nyonso wana pona negligence. Nyonso wana pona ko négliger mobali ya ndeko wana pona ko saboter. Ah, kuta zane mwana moka kola na affection sote to lingana biso ete to bambeka fe fartir makasi po lemba na tika ye. Basenga pena ndeko wana mobali na ye pesa biso 2000 mobali ya na 4000. Père biso di pesa ya na 20 pièces. Pesa biso di taba ya na 20 taba. Pesa biso nino don nyo so sa kaka multiplier don x10. E komi ndeko na biso na église papa koti sa ya na se ya voile. Papa banga peta yoka sonite. Abosa ni ke ndumbe za laka ndeko wana, moyibe za laka ndeko wana, mwana mabende ndeko wana, la méchante ndeko wana. Koko oyo kuta bota papa tika la tako tala eli subo ete. Mama na ye. Rejeté, abandonné de tous, de tout le monde. Papa bosana mukolo wana me aye ko bina pe rumba akotisi mwana na ke pe ko pesa na maboko ya mobali. Bana oyo papa zelaka ba honoré ye batangi ba classe ba silisi. Oyo papa zelaka ya mususu pa bana na jusqu'à menana na zo ya ngote. Mais moto a rejeté ki yende muta sali esengo na vie. Mais bien aimé, nzamba yaka toujours ko prouver le contraire. Le Saint-Esprit a toujours prouvé le contraire. Et on va le voir maintenant, ça va te faire un zambé. Oh, yozo kanté, yongon zamba zo kanesate. Muto yozo abandonné lelo. Ami, oh, yozo rejeté lelo. Connaissance, oh, yozo négligé lelo. Oh, yon zamba tien en zela na yo. Ozo mona yaza e lokote. Men zamba zo mona yena miso zan e loko. Ozo mona yaza e lokote parce que ozo pese yena no yako lia. Ozo kabele no yako mela. C'est parce que azani place yako fana. Azani no place yako lala. Lobi na ye, nzambe muta yebi. Lobi ne ensemble nzambe mutayebi ne néglige personne
ne néglige, ne minimise pas. Oso minimise mouton zamba te pembe na yo. Parce que yo zana un. Lobi lobi vie baski laka. Lobi yo ko kito komi na zéro. Ya komi na 10. Est-ce que koza na courage? Ya ko senga quelque chose de pan de korana. Est-ce que vous avez courage? Il y a côté là être na miso benga e bandeko. Mais bien aimé, sauf que bato basala ka mabe basila Sonia. Bato basala ka mabe ndenga na bazana bona sonité. O mona kaka batalo lengwa na ndeba yaka ende konanga. Ozaka mwana mama na limbisa mabenya sato na sala yo ozaka ende konanga. Kabela ngata ya kolia bayoka na bongo sonité. Bayoka na bongo sonité. Et je bénis le Seigneur na bande ko na soto mi balé batikala na en rankin na motema na bango te parce que ba yamba Jésus-Christ comme Seigneur et sauveur na motema na bango et moko akoma na ka soka moni mutu ngo mawe donc akoma mona lokola mutu na zo sanga affection ya pesa na ka ba to affection soka moni mutu moka zo souffrir ye fois ki mambango sunga mutu wana soka moni akoma même ko sunga na ba orphelin donc akoma na ye mama ya ba orphelin nyo soto. Parce qu'il y a dit que l'orphelin n'a pas manqué, pas manqué infection ou ya manqué quand elle était petite. Bah l'orphelin on a pas zangaka infection wana. Ne connais comment comment on a pu s'en écarter infection à l'orphelin wana. Yango quand on a rien à partager na biso maman, yo salaka mabe. Sache bien que le Seigneur notre Dieu il va te pardonner mais le Saint Esprit a qu'on pardonne et te, a qu'on paye d'une manière d'une autre. Tout se paye ici bas. Oko mona yango soit oko futa bana na oba ko futa yango soit yo moka vota li sa zolo na oli koloko futa ngo d'une manière d'une autre alors pour futa mama bete sala bolamo bolamo pour la rater vraiment que le Seigneur te bénisse yo oyo landinga na poko na lelo na lingina na sa recette na biso ya poko na lelo bande ko to sala étonné maintenant bana ko invité ba papa ba maman pourquoi maman na bela memeli biso li nyoko na poko na lelo bande o msoa lwa eh. Maman a belle sur le manio pa mai te to tira ba papa na nguba. To tira ba papa mwa li nyoko na mai na banguba balia et ça la bango bien non. Na ebisi biso na mboka na biso Congo surtout nous les Congolais, nous les Africains tous ana ba richesse ebele na mboka na biso sauf que fo ye ba kaka utilisation ya biloko na biso moto za kanango na pays eloko nini ya malamu ko fiko salaire. Bande ko le mo matisa bo matisa ba kier, bo partager vidéo to komi ko kita ka ya to komi ko latisa. Utilité ya linyoko oyo bande ko nanga. Bande ko oyo ba bimisaka munoko solo. Bande ko bazala kata brosse ndenge nini ata akeko somba mai na biso batekela so na na pharmacie wana babenga ngoni distring soki kombo moko babenga ba mai wana o cha kanga na kacha munoko soko bwaki munoko yoko koma o dégager sur la malamu bande ko nangana yoko la sabino solo oye bi makala munoko wana ata muta brosse ndenge nini solo wana zo sila te tale loko sili sakamu yango Bokozala étonné pourquoi na ebisi mino ke l'union konde mtesi saka solo ya monoko yo zola nangai papa nanda kwa dégager ta monoko ya solo moi si ma yele eloko noko ko sala oloke ko finga mobala na yo ah longwe na kuna monoko solo oloke ko ebisa moi si na yo ah longwe na kuna monoko solo benga ne moi si na yo kota kuna mbabu mama na bela ni solution. Maman na bela eti a eli biso solution na bato yo ba dégager ka ti kanga na biso na poko na lelo soko za na ndeko moko eza la mama eza la papa eza la mwana eza la mwasi mobali o ya dégager ka monoko solo ata brosse soko vanika na ba seconde ba moto na linga lo ba solo bimi ba ndeko na ngai eza ka exploiter eza malade en fait eza ka malade nga mama na nga explika nga ike eza na nyama moko eza kana libumu bon na ndenga bokoko ne baloba ka eza na nyama moko eza kana libumu nyama ona za kasoka bouger solo wana fo matae bi mayo na munoko donc yango omona mtu msusu so zolo bapemene waka bato bakonga lokolo linga ka kopini na yo mingi moyo yebiseke munoko nezo dégager zo bi masolo eza te mena yebisanga na popa na lelo tika na yebisa yo kosunga kopini wana kosunga mobali moko kosunga mwasi moko oya degaja kamuno ko solo na poko na lelo na memeli biso linyoko nazo la kisabiso linyoko na biso botala ne nazo sala ngo nazo kata manyoko na nga nazo kata manyoko na nga ba mama ba papa bo landanga nazo kata manyoko na ngai kata nyoko za kapasi pour comprendre nazo kata nyoko na ngai
nazo kata vraiment nyoko na nga en tout cas ya côté to relaxa sima voilà. Avocate, manio, qu'on a ma maman bizarre, les livres, partager. Moussousou, tellement papa zalakaya kanda, maman zalaka mouta avec compréhension. Aye bine ke mobile ne, abima kamounoko solo, mais abanga kawe bisaye. Azo banga kawe bisaye, eh papa, tu dégages. Bana ya awa, awa yezo bina tu pues la gueule. Oh Seigneur. Bah, n'a pas ce la mouka n'a pas ya peso bisou, tu pues la gueule, va brosser. Ou va comment on kata, bando c'est que oh là là, allez brosser. Donc voilà, n'a pas ce kata manio qu'on a pour mon ande dans ça là. Recette oyo, ou comment n'a yango ni li par ailleurs. N'a pas maman n'a biso mikolo ba gozala étonné. Bon mon ide n'a kati manio qu'on a ngaï, n'a été so bon mon atabe n'a nga. Et ce bon mon atabe, nakati manio konyo sotou, yango yo, nakati boye. Voilà ce qu'on a expliqué. Nan la sabi soto rosa la monde ngeni. En tout cas, samedi prochain, to kozala toujours na même explication yali nyoko oyo. Fona kene na moti na souka, mama, yom tozo landanga, to yebi ke confinement e bandi. Bakangi ba magasin yon se me sauf ba magasin yali lo pa rolia eza ya kokangamate. Lobi ki mamba ou na tongo, parce que na lingi samedi biso nyoso tout, tant to ko partager moutou na moutou za na manioko na yon en fait. Na sal na longoli poso, na za na sal na nga, normalement to sa na sal ite, na tchaki sa ni oyo, poto mon en fait. Na longoli la mo poso, mais je vais diviser ça encore. Na kaboli manioko na ngay, bo monde na zo kabola ngo. En tout cas, ko tiango na kata mai mibimba te en fait. Ko tiango na kata mai mibimba te parce que ozala déçu. Nazo kabola manyoko na to omona moti na suka ndeni na osala. Mama yo zola ndanga. Ozana mwana na ndaku. Ata brosser solo na monoko si la kate yeba ke ezala ka malade. Eza vraiment malade moko ba traitement moko na bokoko en fait. Bato tamoka na bokoko eloko na la Sabino ngamo na za témoignage nango na za témoignage vraiment na za ngayebi témoignage moko na za ka na mina ngamo kwa za ka mwana mobali to banda kokola na ye azaki mobali kitoko to banda ko sakana ko solo la etu ya se ka ka azaka so zo beta ni se yo kokala mama se ka ya. Si on a posé la question, un tel, un ni vous avez dit, c'est comme, bien sûr, vous avez dit, l'oba, tu as dit, l'oba, on a tous dit, bah 14 ans, bah 14 ans, tu as atteint, bah 15 ans, donc, il y a ça qui est quand même un grand frère, et pas un abisso, mais du moins, tu as dit, bah camarade, tu as dit, qu'on s'accanana ensemble, mais, ah, bah, qui est obligé, mon oncle, solo, il est au moins, tu vas n'aki causer courage à quoi c'est ah tu puis la gueule parce que tu as qui banamiké mais ceux qui ont mon colom t'as nobi ma solo na mon encore en tout cas tu mets tous à la na courage ya ko koye bisa été que ozo bima mon encore solo donc voilà nazo continuer toujours au longo là bas bas pour son anga ya manioko. Bonjour fidèle internaute de www.elengakombatv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya elengi ya komba, Congolaise TV. Bon, te belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes, elengi ya komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne, ba fa nyonso, ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, balobi, boss de boss, babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posté un JP qui a mandat à Ebos, de Boss, Yannia, Mayadanje, donc on va se mettre dans le Moulazaki. Ya Boss Nabiso JP qui a ma, Nzamelangai, Babos Bazali, Babos Bazali,
Hey, JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Dans mon boss JP Kiama, on a un rosa qui saute. Donc, on a un peu de l'écarté. On a un peu de boss JP Kiama, boss des boss. Bon tébélé, bélé, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes. Et l'engia combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa, nios, on a l'engia combat congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça, on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Dans mon boss JP Kiama, on a un rosa qui saute. Donc, on a un peu de l'écarté. On a un peu de mon boss JP Kiama, boss des boss.